Mbotemi Bande Konabi sur Internet. Je sais que vous êtes de partout en train de nous suivre en Sénat, Moma, Bozana, Congo central, na Lubumbashi, aux États-Unis, partout dans le monde entier. En tout cas, nous vous disons un grand merci de nous rester fidèles. Mes salutations distinguées à celui qu'on appelle Jackson Mouya, Aigle Blanc. En tout cas, mes respects. Et Ange Tabita Lisungi Merka Kunonga. Mes respects Mbotemi Nabino Suswande Konabiso. En tout cas, les loto Yambeli Bino Pasteur John, c'est avec lui que nous allons devoir vous accompagner pendant un moment. Mbote Pasteur John. Mbote ma sœur. Bonne santé. Très bien. Très bien. Ok, Pasteur John, tout le monde qui est na poto. L'air Rozongi, tout le monde est guerre et les gars na Ukraine. C'est vraiment réellement pasteur, homme de Dieu, vraiment. Pourquoi ça m'a l'air aux alaki? Tous les malheurs sont bons, tous les bonheurs sont bons. Vous comprenez? Au moins, au prophétie, intimidé, tout est prêt au milieu comme une na place au Samusala, au Kolo Likambouni, na Tindio. Soro za Kolo et l'eau, Kokobete, la moto, le po, Yomondo, Boumakinto Sala, bon, Babete, Mabo, Ananga bien. Soro za Muto, Sala et la Moutou. Linga Kanyo, Soro Sala, et Pesa le Koum, na Mouto, à Tindio. Est-ce que vous savez que les lois basales en Zambie, comme vous savez, balingi lo kumu na bangwe mata kule kamtatini bango basale là. Est-ce que vous comprenez le bawana? Vous comprenez que ce tuninga? Yango mana zo pesa conseil na musala Nzambe oye boye bate fandanye. Ngai ezalaka na kendeki pona kendeki. Kolonga nanga kuna zape mabete. Parfois le malheur est bon. Tantôt modèle na zaki akei malamu to mabe nde permettre na zonga. Oh na kozonga nanga pe na zongi ekepe bongo. Mais na ko comprendre kaka. Jour na zalaka kuna jour ba sala fête na bango ya ba fête ki année. O ba président ba yaki ba défilé ba soda ndenge sakalo ka biso de na le 30 juin. Le 30 juin. Ya bango so na mboka wana. Nga jour ngo na lataki nde elamba ba soda. Na ngo ba biliti lelo. Na lati nanga polo ya bambila na chapeau ba soda. Na otamba nango tout très bien. Kutu gazo to zaki na ye na bisi to kelu ka place yo. Na tela tananga ba nini pesi ni ba guerre ba oh lu ka biloko be paninga bit na sepelika. To kene pas filmanga na matiri ko ba char de combat. Na moni ba avion de chasse, na moni ba missile, on comprend. Na ndenge ka kende ki bongo. Wana selonga na biso ke na eza matobe financité na ke loko sali kambote eza ka ndenge sala ki comme si on ne sait jamais que danger so ya si ma nande pe mboka ngona za ki bien na ki ipenza te ba inga bien mais na za ki un peu ba congolais on a ba za ki na bango bien mais ba za ki na arrière pensée ya malamu te et ça liga peu bien ce peine za la kuna ti lelo na kanti na guerre ngo pe na ngana kufa te po na ngana katsa na ngana ke na Belgique to allemand nu be Paris mais c'est le cas na songa po copie na yango ce peine ti la kuna na ngana za peka ka bien wana lukuta mabete ce pe guerre bimaki nge kuta biso ce pe bon on ne sait jamais le kana na lobake na poto za kitoko lukuta mabete nde batongela poto vrai mais nanga na procédure wana ya kozela katina comme en nord de bon na banda sou misale za ki passe yango na préférer ki mie na zonga mais na zaki pe na idée na tikala na kota mutusa ki dia pona kota Pologne na bima wana na ma esimba ki sute muteme comme ka na zonga na mona ka ndebe za ki fidir o sabe talaka mutusa na copité OK poto te futanda ko sabe futanda ko sala boy ateza ki mingi to te mais baton ba zaka ma bien te Dieu bon si mananga pe bango tu pe kuna ko bateki mutema na pe yango ebeba na lo bango polele na manger bango te et longo pe bango ba ken bon moni soto tchango pembe de conseil ça boy au moni fi yo ganga très bien tant to baka ko boya ka weso komela o te so bili kamute eza vrai libala musumu bala ko na mbongo et raté batu ba wololi yo mobala soka so kende vi na ebo ebongi. Or, ok, écoute, le mobile, il m'a dit, moni, balanité. Moi, si on m'a dit, non. On a dit, mais tantôt, qui m'a dit, on a mobile, on a dit, on a bon côté. Tu vois, comme ça, tu es belle, tu es ça, ça. Autant, on a dit, kitoko, ndako malam, mais à l'hésité. Par rapport à Moutozo Tambolaneti, à Zangatina. Parce que mon pamba, mais na mbonga zo pas si donc à l'aise. Musu soupe, malamu ya privilège ngo zo pona 50 bomisayo avant. Landanga bien. Au moins na zalia.
soki na baki nzambe aza mabe na période nzoleka na pasi ndelo nanga na petere maboko te ayebi ninyo alekiselanga lokwa na kufa te malgré tout passe akomsinga lelo parfois le malheur est bon on a le bas ngapo na nga nzamba tikali fin na makamu nyonso inde te atikali nzamba libela pourquoi na senga mukiliza tanga kocha agi na komi na ngo malamu na nga te mte bombinga poso na michekenga na parfaité soko tali banzela na kende ya risque tina bima sain sauf malamu na talaka elamba ko lata te na kolia te na talaka nanu pourquoi naza o na tuna kati lelo so na ngina banga danger ke po ba wololanga zanga tina bolola tanga te na tuna kama pourquoi nga ba wololanga metilo naza o juste nzamba linga na tikala nani comment muto azana ba besoin tonga ndako nzamba permettre ya kufa o kutu na bangi na bike na bota mata pa na maku akufi ngam na somona ke nazo cha pays kama ngati na teti lelo na naza boniko kate ya bino kolenga moteite so alibé ko za mfute lokuta lenga ko mutapesi opema toyoka maloba mosala nzambe pona ko fortifier bandimi mosala nzambe mona bandimi pamba terre bango neta zochola fo motei na loba no polele mosala nzambe atamuta sali 15 bonga te tikaye ye na nzambe na ye yo te lokola yaka ako changer un jour pourquoi bakomi ko tei mutu na tango za na posa bonga na après midi non nzambe moko kolo mukila ya ti azonga saka locataire est-ce que mon so fouté là mais mukili na ba banda bombe kana bandimo ba na to so compagne na to ba c'est tala na ba no makambo eza clair oyebi botanga bible bien ngana kotika ko za champion ko condamner mutu na malamu mutu na mabete na terre pour mutu to songa na nzela nga passe ekomeli mutu yeta sengango mutu moko senga difficulté te eza mabisque na kuta na ngonde komeli so ka expliquer bino boko bolola amelinge nga bomba mais andimi na mwana mobali wa five na bana 4 mois sakima ba pesa mobali faute or mobilité période sombre moi ça kongo kanga mutema te mobali asimisa ba $500 alia mobali kuta c'est bon na simisa ko ya bato lia ngoti le na réclamater comment na comme na période mokaka 1 mois ya pamba ba difficulté comme linga moi ça kangibisaka ki akimia sundoli ba bana moi si mabe na si mabon mona moi c'est mobali ngwa zo sukop mo be pan tanga zo moi si on est soit batele le kutu bana bota te pe makomi bien côté akimia quelque mobali malonga ndeke otake mona pas si na lo ba no polele makamutu nzamba permettre nzamba kotika piake comme la yo bino tala même il est qui n'a propre pour manquer yo so moni pia kati suka leki apeso valeur ndime makasi wana famille bien nzambe binanga même marabato nzamba ko tini kelanga makamuso kana komi muyibi potela ka nana ko respecter ngata na mabe na osala bona suki ko simba na confier rien nzamba ko tini de makamuso apeso ko mobulu ko mloka ndumba atela ka nana ko respecter na ndaku na nana ko considérer yo na mona muto ba teki secret na eka pa na bino chez bino zate ba c'est l'orion ko tongo me bande no propre ye prendre za kandumba na kamwa ka et surtout biloko na na ngona itia ko lo ba zuwa kindumba na ngaya nini mususu kuta sali ndumba botite yo na bana ba shisho na nani bana na bambi bali bakima na kindumba na ngakuto mona kata mwana teme na na biloko mwana bino pa alia parce que zo chichenga na nini kisasa yango moni lelo yo na webiso original batu ebele ndongo moni ba méfia batu ba na raison conseil gratuit 2022 comment na maele ko sana bobota ko livrer yo pa batu te po moni nga na zaki $20 bozwa bobota na sasuté yo quand to ba yo se plana yo njo ba ke pembeni ba otonga kanisi nini yanga tienda botel ki autorité na ndako yanga tienda ko liesa ndako Congo o na lo bana yo o mona ya musa zo lia mbongo pesi fufu mazo la suna zuwa yega bi magengam na ene aba te o mona na lo bana makambo tala oui bien maman na moni batu ba ke église bazo prier mais motema mambe fandi pa na bango ko leka batu ba prier atende ba à l'aise oyoki sangote batu ba na église ba bomi muninga ba tiele poison oyoka ngote surtout makamba poison ya wana ebisi oyoka ngote comment yo za na église ba tiele poison bo sebisa ba frère muninga siko kufi bobi ke bobomi na poison hotel mi pozo te ya mobi ke ngam na bomi mutu oyo l'église alelo o mona ke ba benga misu na nzambe te église comme lokola profit mo ke ndoko yiba mbongo na lo bana yo po kuta be église ya malamu eza mukie moni perete komi yo moko férié yo ajo komi nango bomba yo lukela ya mukio ko zo batela poko malobi na pesa conseil soko za misu pali pali yana ba camarade mususu omoni abonga azo bengo kendo ko tike pasi mbakasi msope kisho bonga njoka ndeke no pas sacrifier yo to so mona ko
moi ça n'a zaki makufa na alo bano polele mikolo okeba na kosenga ofele ya mikolo ba to kokota mabele ndima otoka ba wolo la melia muto ka fa normal na ote yo original soko lingo nuna banga nzambe kolenga po na fina to kwa na soma mutu ka tenda kutete o ba nuni ebele ba somi ndakuta combien de papa akufi na kimukolo makufi asiaka locataire c'est belé mbongo malonga pete mebana batkena bomoko moi si ba beti tolo ke na saki pa na mobile na bungsi mobile solo combien de mabala ba tomoni ya lokumu o tozo kumisa lelo za na ba danger mama oyebi mboko yo Kongola za na ennemi moko numéro 1 muninga na propre na tambo na mboka bapaya na moni ivoirien jamais comme abeso moni gabonais na mona jamais sud-africain ina zambien au moins kutu boza kuna so moni ko africain ba ko bengo ba peso copie so tuni ba on doka awa boy na boy babike to ba africain ndé to kutani to ko luka mais congolais so ka moni yo a relaxo bobo to ka ya munokelo ka liboso bando laxo biloko za na ngopo banga makasi dede ba kopesa na mbongo ko bombela yo lokola ya nyokwama a kolinga pole kanantela ko nyoka mapo motema na ekita so ka moni okoti na facilité ko sala to funda po ba refouler yo na lo bano vérité Kongola za na motema mabe ko le kalifelo so yo kinga na te original Kongola benga matasa na bolingo na lo bano clair ta même na ba compagnie qui ça chef a tout ça $300 na salaire na ye ba journalé ba zo bima na ba 2500 na journée mais na mbongo na bangoti ba zo la lundi ti samedi so ba toucher so ki 19000 so 12000 yo na mbongo mutu moko so 4000 photo 500 so na 300 zo ka wana na ba 500 bato ba onyoka matanto ba na charge ba na koleka yo odoki na bango mawa baninga na nga congolais to sala tu ba futa bango bien ozo benga bango lokolo lingi bango nzoka ndeso batindi na mundial ko ba journalé okomi ko tuna oya kokota fa pesa nga 10% na zolo bana makamelo na Congo na ba compagnie so mona ka basi mibali RDC bolingo za na peyo jamais tala dimanche au kende église atie pe mabonza onza mazo pambola on ma penza mazo pambola nga na musana o sala nzoka nde na musala muyibi na walo bano ba vrai o mona mukonjela mwa député au ministre area musala te wo te area yemo ka soke soko tela nani po kongwesa ya biso nyonso na jeep na ma DS da 3 roulage a telemisi bango nyonso le kuti ye pas l'exetaba na classe atomboki pourquoi telemisi nga na mboko na za quelqu'un habité que ngana mukonzi ba kotem na lo bana yo ma petem so kangeli roulage akoleka na fati pena roulage tima so pas tout na bana wana est-ce bolingo ba konza Congo tala ba konza Congo pepele mbongo bolingo ça est-ce que payer boyo compter na ngo simbao soki yo mokote na lo bana makambo original pour tungisa nzambe pamba na prière nzamba batelu ya peso pema a commission lobby Congo pe simba soko zali pays okolela yo moko kota yo na maki créer yo na bano vérité on moninga na koma maele 5000 francs et konzo ba dépense à kalapon na loenge te na bike so na zangi mutoko pianga azate nga moko na ozonde kenge nga ko munanga na 10000 na sena ngata 2 semaines so que c'est bela ta une semaine le na la muko occasion 2000 na lié na lali so na keko pessimité na songeli 8000 na bombaki na lié na boyina numéro na boyina nu 1 dignité nanga esambwa bo mona teka sa bisenga senga pona bike copie na ngeko mona na sute po mona na fona luka o mona tanto na saki le bisenga bo c'est dans 2 semaines o mona nga na fai na lemba me na oso na mutazana matete ndeni kopo wana masa eza mardi ce que ça mardi écoute biso le poto qu'il faut 5 jours 5 minutes na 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 loenge na tuni na kolongola mbonga bière na kati hein so na meli bière na mi pesi na lokumu me na kwe ba garçon qui ça babi économie oté ya mo ba jena ki ça so comme aza na garçon mo ka kola me bisenga senga atati akendera ba lo ba nete tant le karaba e muni ko la nete abisenga senga o bebisa fi so ba mono ba fa nyelo ko ba kosi ama sandeni ko umela keneka mamu naka ba ko zana basi yo ba mo masa na biso yeyo masa ndena komi na hotela muta okay mala ba bete kuna basi masolo omoni mon masa biso na mona ba tu ba senga boite okaka ndé pa kena kibeta ka matolo pourquoi
kosenga moke ebebiselo réputation ya moninga na boye ke loko nazaration na moi pan et réserve ba pire na boya binoté mais dignité na ngana ngaraté samba pona yebi ke so na bebsi dignité loko me bebi mais ba génération ba yebité ba zangi civisme azo senga n'importe qui n'importe quoi beaucoup de gens na quartier ko bopesa ni mbote boselo dia mono na mbongo kabelanga kabe donc abima au moins que mutazo mi bimisa pété di boso batu. Parce que un phénomène comme vraiment makasi ba jeune garçon ko senga yango na zolo bawa na oloba yango na oloba wa mama na tambo na ba parti presque na Congo mobimba ko senga ba jeune comme ko loka ni nezo sala bino boye o mobile ko mobile nyonso ndeko nanga senga pire yo senga mutu bomesana na ye senga famille na yo n'importe qui te Congo e na soni na oloba no sanga na mawa même ataba nyama basenga na kaboete wana makasi na ndoto kwa muninga kende kopo na lobi ngana ko senga auto kenda na ekop mikolo ngona kete ya turu na bango so na za pia ka pesanga pourtant to kende ko pianga ngana ko senga na quartier to fane bike ngana fena ngana ko na quartier na 10 camarades mais tantôt ba pire pendant ko senga 3 c'est tu on est ça a complément to solo la ka mama solo ngube mais ya teke na profo banzala muso ko betela baninga te yana comme ça tete open na pire massa Defsananga 5 000 appels au longeon sur ta dimanche. Wana pire. Mais n'est pas dit qu'il y a qui massa au moninga ozo 6 dignité na lo ba no polele o mata o kita soko zo kanga ata ba bela ko mbondo batonga ka ona pembeni. OK. On a biso original soko chete mbetalio. Ko ba mukolo moko. Na vie na tika na niveau tu faut menza mbabo manga. Faut mena ke pa bandeko na ngai alambi fufu na zelieti na liepo soni na ngai batami pa yande ko na ko yapa masa na ebo mona o taka masa na dimai muke mamba o ma tena ma petite sœur solo o mona ke ozali na muko nzamba ko fungola esimbi mama to zape na misala te ba ko bengo kopi toke boy yana ba camarade mususu ba benga ba camarade bazo kopi baboya pa lo fundi pa ni toke makolo o meme na kopi ovo matesu bis masokia masamke ko mo bena beate ba bengi batukuna ndeko nanga mo ba chenga sina bina kende mo ba 10 000 ko bima yoka apiaka so c'est masa toke to zata de to sala ko masanga na ba to peka opelenga ka tenga kuno ke malembe to kota 15 siko to 13h30 ineta to kutu de to solo o bare kutu yeto to wadi masa te ngaba ko pa na te na fat obunga mutabenga matabunga ba to beso kanga mina ba na Congo je te dis devant Dieu etalio et le keta botutu ba mi boyela bango moko ba kosela pays wana okenda sali azu 10 000 tanga oya lobi ba manaki urache ba bengi sasa kende lobi tanga oya na 10 000 ko yoka goigoi amoni muninga soka alambi soka masa tanga 1000 fois ko na 5 kilo so bina na ngote amoni okabaka te omoni tour na yo olambisa ba garçon wana ba zana kisasa tala mais à part ça ba chaba sipe mato ozana nu yo moko goigoi ko bomba mwasi ndenge nini ba compétent na Congo tala bango sa kombi mama na olo bano polele oyebi na tala ka comportement oyo na tala ba jana kisasa na oka mawa na loba seigneur oza sous satana te ba milingite ngana kola boete mama ngana longwa awa tati ba gare santé makolo po na $10 na bosa na tena landa bo frère moka bank sanga ko banda limité na 14e mairie kota Kingabwa ti sosimat po na zo $20 ngai na bosa na ngozaka ba le 25 décembre beau frère atindela un message na mutu kala wana ba telefone ezana ni ba Erickson na banzete wana na fana kana ndaba mutu ma ozawa na no luko beau frère te tokutana kina bina nga foke na bureau na na sosimata bombelo mwa bonane na akini wala $20 pesa na valeur yaka ndete za lelo na aki mama na piaka na tena meki mutu mo 250 ezate na meka na 2 personnes ezate na tunisi mutu te na bikani makolo nanga eza so ezai goigolo ko ba jeune lelo na rata mbongo wana mama na bandara irai je te dis devant Dieu ngamoko papa no qu'est-ce qu'il y a vitesse que na koma na ero lobby tina koma tala mutoki na faina geriti
batéléphone na bango na ngiringi na bureau babengi likolo azali tokuta kutu na ete 10 minutes akaboye muto akita na enveloppe aya pressing bakoma pena likolo $20 nata abina peso mela koka tana sina bi merci na baliki na passer le pas 20 mobimba et simbi bango na bimi na changer tout na côté na kiosque mo be sucré na gâteau après ça na zone na transport mon temps na zone na kuni oye butika le monani fi nzambe asalaka na muto azotala pe kati ya mutu oyo alingi ye oyo aza na posa réussir muto to fula ye ato prier to ko pambola masoko to si archi bajana kisasa te na kokoka te so amoni mbongo akumisi place masanga avandi meme na cop bolole kaka alinya nyoko la ndenge ya nyoko ama lokola ya nyoko manika ngape na nyoko bashana kisasa na oloba na yo ya moninga na pona kabato kotambola na bango na oloba no clair soko lingo sepela na vipo na bato otambola na goigoi obima goigoi otambola na courage bomona cop roya koboya batute so esa batu nyonso talaka mama na bano conseil sérieux mapamboli mingi ezangi bato eza satana te ye moko akota na kira bato balinga koluka te ndatikala bongo na okosho nani nga to amfute nga so na moni cop na kesa nde baboko pianga mbongo pa mfute mesa batia bino ndenge ni omani yo sana blocage ngai te to ba blocage na cop na bano polele yo moninga na tala ba génération yo ti ba koselaka nzamba lingyanga tala na bano clair ma sœur kobonga na lubika ba million te kobonga eza comme indépendant olongola yo na charge kotalela ba tu comme si mwana mke basoka beleli lipa o comme na idée que tin ngamoko na bimisanga na lukelanga 10 000 na pesa ngai konzo na gerenga ngana ko fa na kati ya ndako ba bombi biso mais ko lia na ngako mi différent na ndako webi chez biso me kolecha échanger le roi na komi coopéra tana ok na zuma 5 000 8 000 o remarquer me biloko ndako so eza pondu mo ya bongo na fufu mo na ka de makwiti na tiki donc mo tiki na ba baza ba goigoi pourquoi na 6 000 nanga e mo tina na ba guonga na lingi mo na yelanga kwanga na mbolongo tana osomba kwanga na tomso mo na ketin o comme indépendant au moins na ba tala na ba no clair au moins na question comme poko za na moi 6 000 7 000 10 000 o comme à l'aise so za na moi $10 faut bomba on a posa junior ya muke obi $10 na posa junior muke o remarquer to sali 2 jours so melo malonga to senti que na mbongo na banque on a reçu na serge à 10 kilos et ça on comprend au moins mikolango 5 olia te santé so bima po réserve et ça on remarquer mutazaka na mbongo na poche santé nzala yake likolo zala pia kata ba chefu fo sili so mona mutu na nguba te parce que pia dembu o uti kolia masa na brosser kaka na brosser Pasteur John Ali na poser une question aux hommes de Dieu. Tous hommes on a sextape na ba réseaux sociaux régné mingi puis batu wana katiote mon ba sextape wana et utika kusanga te yokanga bien eza lomoni ba sali nzambe to komi na 2022 bible lobaki maîtrise même na ba sali nzambe aussi là comment ba paga no kuto ba sambela kate ba na masumu ba boya kusama kamususu eza mabeli boso bato yo mosala nzambe o nzamba pakolo mafuta a reconnaître liboso bato o sala ba bêtise boy ba teki ministère likolo ya mbongo ba bimi ba geazi ko kama bango te na tanga bible bazala oyebi belé na tanga bible balanda mbongo jida azaka mosala nzambe ateka su pona mbongo pour comprendre et bela ba sala moni balandi sur église te mbongo donc moni keba ko beta kutu masolo wana te ba mo ba yebi ba sexy tape bato ba sambela te wana kutu za mukili pona tala ba porno pe fana sambela o comprendre mais on no so bana ba sala nzambe ba mo ko témoin ngana bi lisuma mo sala nzambe jamais ba filma ye mo ka sala na ko bata mais suye ay ko de fois ça bato ba yeba o moninga na bimaki na mutu teli bo pe passer na mi lobby a beta lisolo mutu musilo ko la ye mo ndoka ye mo ko lo mutu mususu o remarquer pe mo na pesi tam 6 mois a côté ya te a comme le quoi mon dimi simple quand on check culpabilité mais ya lelo a pengui na tongo boyebi a kosi le quoi bongo motema na poko le boku na ba abandeli erreur wana belé tala bango bali ko mona place bazate ba ko bimisa ba français mine le quoi bebi lingala te pardon balingi ba lokumu moko epola dibo sabatu mosala nzambe fosa na komikitisa bango libo sabatu ba mona ba to ko banzinzi azolo ba fait kilo lende zo sentir que oza orgueilleux ba sala nzambe ba fufu na mbongo mi yibi na bano polele mutabenga ko pese muta prier lenga te ko kotso ba diabo
bapanzi bino mabala combien nalo bano makama mike natala bango bo surtout bayembi bayembi na église ndena ndimaka bango te nga ba musicien chrétien na ozongela si 10 na ndimaka 3 7 nyonso bafuti obunga bango te pona peso ya exercice banda lo kende na église côté église au dimanche côté église tambola ta na 50 église vérifier basali bayembi era côté ya basalaka te bakiti bango ezaka vide ba malibanda ba bima ba super neti bayibe disco leka bande bapengwisa yango moni soko totala bato nde bazaleli mawa nzambe aza nzambe bato nyonso bato mingi bapambolaka eza église te bato mingi bazopambolama bato baya libanda baza na susi ya kobonga me bayebi kolukela nzela ya kobonga vi te okoyebisa moto kende cope minene moto alingi maselo kaka koma moto azola na susi ya match ya real na ya barsa koleka vi na ye lokola bapolaki naliaki te masabi batie biso na suka esisi nga apeti nalalaki na banostalgie bachagrin bolole ozomona ke kongola aza mfu te ya koloka nga moto abe na kotambola nete biso nyonso totalaka bamatch mama nakoso te modele bakongona atalaka na bi oyo eza priske na biso lisume eza ta bien vomena eza ta na solania pembeni ke moto aboyi moto azoloba ke barse epolina rie na lali te etungisinga butu mobimba kutu na beti mwasi mbata pamba oroza na susi koluka vi na oboye mama j'aime matin parler na oloba nof clair na atata na koma passer Johnny te nazalaka à l'aise te soki nazangi 100 francs une semaine o ayebi nana ba pire bakoloba toyebaka ye attaquant mama ngapo na koluka mbongo na bina ndenga mabete so na piaka omaki wasa bagare na bosa na kenana kisasa ondia na kiangola poso mena na kisasa na koka batuso soni balabalo na chaka petroli to iso na kesa la kopa ba komona ngaso rien ngapo na mbongo non tanto nzamba za lukumu asala nga différent na ko sauter ngapo na za la laisse moi $5 na poche $10 ata na jua mingi tena za na 2000 francs maîtrise pona bi avec 2000 calcul ngana za na bikilate na pona keloka kolia te o mbongo kokutanga na ngo na kochana libumu pour viki na koma tongo nga na même vitu na fois normal na bima na 500 sukala 100 francs mapa 400 et puis mapa moto te oh et là la pesa kilo aye bisayo sopo sakai na kena ngana ba futi na boulangerie lipa 300 na futi et à 150 mais pour les albums pas dara 450 ba mapa 300 quoi 900 j'ai mon 450 ça fa na kotika na ngama 9 po libanga sukali soka yini tena kesenga tia ba mamo balamba batika nzungu libanda natali ke makazi kama kena popi na baksima na ningsi na maboko pour viki resho yango wana na charger kana na kopo yo resho maboko isi finalement na kama ba tengeka ya tike e belani sukala safa na kati na baloli na balona nini na mkokoli alipa makasi mkokoli nde lutu ezo balola pe ezo kende lipa ezo sira ko moro ti ko bunga na munoko na mati deuxième lipa yo so ina na moi fond obi fond so na moi fond neti ba 600 mo ya likolo be 700 wana sala tuna luka 100 fata na kwana longola pona sombela ngongu nguba et puis nguba ya mukete ngana ko linga te batekela nguba propre muke fo meza na ba yo zika mebe ebele ubi ya bololo trois ko zika de ya bien e bani na kati yo anta tanzo me mapena ndenga kisi kongo bololo nyoso kana kati sunganzo yokanga moko lokuta na lia sukali mi na kocha pe bolo wa bangu ba kopola yo ebisho omboka oseka na pesa ba shema yo biya ya osia kongo kwa mai yo na ko kufa na ko kokate bolole yo na yebisa yo oya koyoka nga vi yango oyo na wapesa conseil so ngore moninga na kola ni souci nzamba zo lokumu ngana na souci te souci na kaka nga kolonga na simbisa nga nani po simba epine na abwe fonga mona o nga so moninga yebaka ke position so kokuta nga yebaka na zaka toujours à l'aise OK so na suite c'est que na lukelinga simbite mais na kolala pe bongo te o mona ka o mama na ko sote no bakanzamba malamu et puis na kana son yo
naza piaka nalala nzala place mesa wana yanga non nakosimbisa ngo nakosimbisa même téléphone nga nakosimbisa téléphone nalongeka basimbi nakoti na poste ya jina moke opienga mbongo nakoti na maleo nga nde nasombaki yango koma nga nazokembela okango eza kende tikanga naza nga kolo bino nyonso posoki naza te etikala na ngai contrefacteur epine oyi le contrefacteur epine de servitude pénale nga mokolo ngai contrefacteur jamais nakotikala piaka eloko nanga kotekesa ezala wana kende nga nazala nalobi na yo misala ekotikala kozala kaka te kokoma lobi eza ngai moko nde nabomba nga nakoma oyo akoyoka makambo naloba clair ngai naa na problème akopesa motu foti te naoloba ndenge soki olingi esimba oyo ngai nasalasala me olingi lofundu sa mbongo ezobomisa bino ngai naboya lofundu nayebi ke nzela lofundu eza nzela mabe naoloba no clair nzela kobonga humilité soko tia komikitisa to komona lipa te ngai naleka na nzela komikitisa namona mwa clair batela nde dignité na yo mais komikitisa fo ezala ebele ebele babongi famille te moto ede classe na ye pe te komikitisa na ye pesi moto fongole motema pesi episte naloba no clair tonti bato nyonso bakolingo saka na vi sans humilité okozwa vi te bakopi nyonso ngai nasalasa komikitisa ngai navanda boye wapi les blancs ye wana yaka nga yaka masa 40 pieds moko bakiti kuna 40 pieds nini oyo basardine fo kokita masa lara bien comment l'équipe a tout kujenga tosolo ne depuis kala tozala bike muta humilité yeyo abenga cop tant que boto masa to koma kuna babio bokomi 4 faut boza moins 6 to tuni combien par exemple oh 12 000 na moto mais so boza 6 12 000 so boza kaka bana bambona mabo bakse moko 15 000 ngabi ah masa toi 4 6 to ça la 14 à 15 000 tu travailles on peut na suka pas 15 et kende inanga différent ozonga na zongi différent quand to kotaki na douche ba to sokoli mabibi etika na douche 15 000 barenga même na mabibi pasi 15 000 koti poche sengweye et loko msoto na yaki na futi no nyumba maso tungsenga mapa ma 800 no yango na tiki kutu desa na bina récupérer ngolo lobby comme na ke mafuta malo na simse touche 14 000 ko na bimi na bengi petit nanga kende wenze 3 000 yango sala bouillon pressé pomisa musu soko kembele saloka muta maladi ele soko lingi petit saka bouillon ndunda tombaka dembo longo na ngai fufu eza na masangu te saka bongo pecha kende express et puis na tinda kanani nga tinda ka muto za esprit nanga ngala ra presser na ngaka bata après ya presser batuana ngani ga muto zo pe pour la moto na pepela moni retard kitisi mu pepela komi na munoko charger pour mu pepe original ele ki a na deux ans comprendre daka wana obima soute na fait na ndao ko contrôler quand on dirait joueur au entraînement ah oui ça qui vetin na ko yebi ke kune zotoka mko bimi banda lo kutoki o kana sele komina degré nini on kala te nga bika sava tango indaki base et comme attend na la muki sécurité taga 10 000 na poche na tu na cop score fait qu'il maîtrise pas tes simité na récupérer journée pour mbongo et ça est-ce que na ko menanga na fautif congolais na tambola ki panani na 5 nani masa na monanga lokoso or masa sama nga bimsi mi formation kelanga de 200 pomana ki na loba no secret ko pesa vie dignité mutu aboye soki nzamba taliti te mutu solo ye tika na fula ye binote kolela na kobela te mais okufa kape sozo tikela onani okoli no ndenge nini maman na no conseil sérieux pourquoi mutu na vie bomba secret ya pasi mususu tikela ngonzambe yenda chakiyo akaba ndenge découvrir yo soki nzalo kabi koloba okambi passe ba te compétent okama kabe pas kufa je te dis devant Dieu nzamba kolinga te osambu c'est pas votre mususu na bino soso bosoka pasi ya ndebi makalibanda abi ke bango tu ba OK oya bombi mo azole aolela te kende. Conseil John Tozo chuté déjà, mais la ligne répondre rapidement à la question. Conseil Nyoko c'est ba jeune oyo ba embrasser politique pour le moment aussi banante mais balandi nde bala kanti kune bombi mbongo batonda kuna
au moins na TV té tala TV émission malongele ka souté ba tia ka film malonga té chaque émission ka politique ba to ba jona ki ça so ba timbela ke distraction monde on a peu fokota fo ba bongo lo comme mutu mususu ba yaka na makanisa ko sunga pays so koti na kati vérité mona ka kuna fo ina pays po ou mela biso ko to ba ka tete o zela ko ya ko to bon tsela biso mofema longola ngo misu soko benga matikala soko benga mateke ko boya Congo te pesa mboka na ngana ko boya politique te sur 100% landela ngo 8 98 ko ta cop comment ko ça o boma libano ka dikola politique ngape na tiki bana na ndako na mwasi na ke kana fanda maso politique tongo tipok na ko songa na terrain non ngape mena ke baninga ko teni ba temi na compagnie cop ni ba osala malunga awe za nini ngana ko uta kopo na yeba na ki commissionnaire na komi ngalu pango mi ba ale chebiso te ngana na ngalo katel mais lupango elandi ba lu ko mutako na bimisu commissionnaire na kutana ba commissionnaire apesi bango cop pour ce que 6 000 apesa ngasu 10 francs mais na mo pena kata kacho mais na lembo na lupango wana nga foi ba kutala na otia original soko lingo bima mobile ya courage au moins soko le matin mobile na nga mo na betele tolo zalo na osala moi c'est okimo na mukolote azanga na mi alesa nga bien moi choté mobile oté alongola nga so na makama mike bola na kitiko le maso betelo tolo ndre bola la ne peda au tia alliance cité na so ba kitena bala mobala si et mi bala ki ça c'est c'est mais moi si mais à hôtel ma si madame abeti peda monter manager tu n'es ma belle au polipamba il faut que tu n'es yo tabolole tala na oloba na original au moins ma bisa yo ngana teaka secret vert ngana go tete go amfute malokuta boko se yo za na mfute ma okufa katende ndengeni ti lelo ça bandole là na 2015 ti 2022 ça kaka parce que pour changer et le que ngionde ponga moko na changer ngana sala ni ndiango na oloba longwa makama mike longola ko kumi ko bebe équipe mindele te kumi sa ngolo ko la match mais ko tala mutema te ko ariala pour kinga na lia kita foger ko tande dépense yo ko na susi ke pona bonga na sala ni mama na ko sa ote nga ye oyo na lobawa et puis sala boy soko lingyo bonga mukolo soko 2000 francs longola lix ko chati milikite wa fantiri nous comme sinda bulukutu na sinda na bulukutu somba mapa 400 nguba 100 francs 1500 bomba oyebi poko ni refuta te ce qui chez bino ba lambi gloire de bomi mbongo comme solo na olte original secret ko pesa dignité et puis nzambe soka tali mutabu mando bomba mbongo mukia zo bomba ngone kenge seka lingia kolisa ye natika ya nu anuna na fungole sko ba copie pa kolisa nzoto ngana pesa ye ndelo ke sangi bino okolela piaka obeti ko posika 10 000 francs mutaliboso yelanga bière. Est-ce que tant que piak mutabara pesa ka ta secret mais tant que 10 000 francs oro rembourser nzoto nano tambuse ke makolo oboyi nzoto ke mela masanga nzamba zotala nzoto na pesa etala azana nzala mais ça no masanga ateske no golia wana komandeka likoso moko na kwanga tant que on peut likolo ji kwango 4 à 2 tours na kokakate yelanga subiari mususu nzamba tant zotala o compétent atikala ka bongo okoli na age mais na kobonga tiolo kwa beba 8 ans no bisenga senga. Vraiment, ça a été un grand plaisir de partager ces moments avec vous, amis internautes. Je dis un grand merci à Zoé Nguessou qui est derrière la caméra pour ces belles images. Un grand merci aussi à Jackson Mouya, Aigle Blanc. On se verra prochainement. Ciao.